www poto na poto www poto na poto. Merci cher internaute na bino nyonso oyo bolanda biso, oyo bolingaka site na bino 3W Poto na Poto, site oyo eza ko incartonner na ba site nyonso tout, site oyo elekisaka bino ba information nyonso tout ebatama, site oyo ebimiselaka bino oyo nyonso tout eza na actualite, site oyo bino bolingaka mingi vraiment Poto na Poto nde bakende wapi bazonga wapi bazonga toujours na Poto na Poto. Cynthia Bonbon de Couture bien chargé oyo bolingaka nayebi te taka to napemaka moke seki nayokaka mwa esengo mo boye esalaka nga soki nazomona Poto na Poto toujours. Pourquoi pas mo boss, boss na nga Lamine Donvo mosako na kolo jeunesse du Saint Esprit, pourquoi pas Tracy Pro oyo esimbi montage, oyo esimbi nyonso. Nabosani te Goffin image, image ya bagoffin. Pourquoi pas ye moko, ye moko vraiment Lamine Mosako na kolo jeunesse du Saint Esprit. Pourquoi pas ye moko vraiment Lengi Maki, Lengi Maki fille ya pembe, fille ya pembe place ozali, napesi mbote ebele na Evidianza. Pourquoi pas Mado Ligoti oyo asutenaka nga heure nyonso to atikaka ngai te na baprière na nyonso nde ezalaka na bateinture bozomona vraiment eza na grâce ya Mado Ligoti. Merci vraiment na code na yo. Pourquoi pas ye moko Goffin image, Goffin image, bambote ebele. Nabosani te ye moko ma boss Mengi, boss Mimi Laifeta, Mimi Laifeta place ozali, bambote ebele. Merci na bino surtout bolingaka émission na bino facilité. Tozolia na facilité, tozokota na facilité, moto azobota na facilité, ebele mpe bazokufa na facilité, ebele mpe bazobonga na facilité. Na plateau na nga nazanga moko te, nalalaka te, nayebi te eza nini, eza nini, toujours mosala kaka na facilité. Vraiment nalalaka te. Na bino nyonso to bolingaka nga, botungisa ye nga mingi vraiment. Oyo boluki na nga Jenny, eh. Otango obengaka Jenny, allo Bombo de jam na na besoin ya Jenny na plateau na nga. Nazanga moko te, naza na Jenny, artiste musicien oyo bino bolingaka mingi, oyo aza na papa na biso ye moko vraiment le grand, ah, Ferre Gola, papa na nga vraiment. Napesi bambote ebele place ozali président, napesi bambote ebele. Naza na Jenny Atula na plateau na nga vraiment. Jenny, bonjour. Ouais, bonjour Bombo. Impression na yo eza nini na bato nyonso tu bazolanda oyo na site na biso Poto na Poto? Napesi bango babonane kote bango tu baza monde mobimba. Nayebi ke bato tu baotala nga, napesi bino babonane neti bamimi Lutama, bave Wilima de la Geneva, ba Guillaume Vangi, bayanika Yenga, babonane na bino. Artiste na bino yo mwana le padre Nika Boronina Jenny na bino yeyo kaka nde bebe Bombo ayebisi bino masolo kitoko. Toza toujours na GDG kaka nde makambo ekende. Merci bien Atula. Atula, lelo toni toyeba Atula outa wapi, vie artistique na yo ebanda wapi? Bon, nabeta baparcours kaka nde ezalaka nde musique ezalaka. Nalekaleka na baorchestre quartier, après orchestre quartier pa Babi Ndombe, napesi Babi Ndombe nayoya pa papa oyo Mbala Malongi. Lelo naza pa le padre Ferrari. Atula, tongi toyeba mwa moke vraiment na président Babi Ndombe, Babi Ndombe. Ezalaka selon parcours nde ezalaka ti ozwaka pont ti je ezokende nde masolo. Nzambe mo ayebi nde atrasa makambo na ye. Yo ozalaki bino ntango ozalaki nde babanda musique na bandako te? Sa quartier na bamasa. Après oyo oya epa président Babi Ndombe, nde Babi Ndombe nde ayaki aforma mwa ndambo. Ouais, temps po ezalaka ye mo père pepe bazalaki ye moko mpendaka père azalaka soyemba ando encourage nga na bamusicien tout tozalaki wana mpo amona ede étoile eza mpa na ngai, ando encourage ngai ake orchestre. Etikali mwa temps libre wana, etikali mwa molai ce qu'on a préféré, ah tina esala mwa jeu, yebi nde ezalaka te. Nayofana pane ntina. Ah oui, merci bien na bato nyonso tu oyo bazo vraiment na facilité, tozolia na facilité, tozokota na facilité. Lelo oyo ntango okendaki epai moko Ferre Gola, c'est que okendaki yango na facilité. Nzembo osalaki vraiment ke Ferre Gola lelo andima atulaki. Te, wana ezalaki Vita Imana, po Vita Imana nasala baimprovisation kaka nde ezalaka. Tokoyoka mwa ndambo. Oyoka. Mwa Vita Imana wana oyo obetaki wana, oyo oyo esalaki Ferre Gola bachair de poule mpo andima atula. Vita Imana après baimpro to ndeni? Te, nzembo oyo yo okotelaki epa Ferre Gola ntango yo okende kosala test na yo mpo lelo bandima yo ozwa poste oyo ofandi, vraiment Jenny atula. Ezalaki Vita Imana. Oui. Jean Pi Mongala, okomi bipale boye, okomi mpe nzombo boye, nasili batouche po te nga nalingaka yo mingi. Nakomi kobeta batuka batina quartier na bino, bamasa quartier bakomi kotongonga na masolo. Soki naleki, balobaka naleki Ritabola mawa, naleki, naleki mawa ke kotala Jampi. Nabayi, nabayi pokwa nyonso nayaka, nakutaka na nga kaka ye te. Jampi Mongala, balobi nga natingama yo mpona ntimbu, balobi nga natingama yo mpona mbongo. Jide, lobi eloko nini nyonso osomelanga comme souvenir. Kolia naliaka se ngai moko, kolata mpe nika bolonina. Oyo vraiment ye moko Moïse Sabiti, ntango ayoki eloko, vraiment aseki mpe abeti maboko. Vraiment Moïse Sabiti, Sabiti ya Moïse. Baseki. Makasi. Yoka mama ye moko Sido, Sido ya basido. Pourquoi pas ye moko Gigilito, Gigilito les grands cordons, vraiment place azala seki. Pourquoi pas Ive Dianza, Mado Likoti. Lelo oyo toni toyoka mwa improvisation na yo vraiment. Talaka na bandako, bazozela eloko, oyebisa bango bachair de poule. Improvisation oyo? Oyo yo olingaka vraiment, improvisation na yo vraiment, obike ngai mifo nabeta eloko, vraiment improvisation mobi ya bien. Ndeti babiloko da na beta to babiloko ndeti mikolo toza na "Qu'est-ce que j'avais dit", topréparé eloko ya sika. Wana tozongo nsima. Oyo ya kala na vraiment oyo obeta déjà ntango okomi pa Ferre Gola. Disque ya liboso biso tu tobeti na baya oyo toza na baya oyo balongwa eza "Qui est derrière toi". Wana na bato Jeni, bato ya mokili mauvais, bato mofinoko ya poto, bato ya mokili, Joel Carson Paris, bato bolingo, bato edindi na mai, bato soki olingi Gola, olingi Jeni, olingi lingilingi, balobaka lingalinga ye. Bato bayebaki biso mibale bakoma koseka ngai. Tala ekuna mwasi akima ye, akoma kokunda nzoto. Songela nga, nalingi yo, osala nga boye te, nakoya kokufa. Pado mati nzobe kuna epai ozali, dodo wechazali, kasi kopotembala ngai kotikala obe moko ya ngai. Ndenge oyebi, nakobosana te kombo na yo, bebela Suisse, nakobosana te kombo na yo. Ah, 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 eloko vraiment ekoti ye moko Brigitte Anani, vraiment akende koluka papa. Papa ntango azalaki, Brigitte Amani Anani atelemi ma yambi papa. Vraiment Jenny, omilingaka yo mo makasi e mpo ntango ozoyemba ma pourquoi mpo obwakaki Brigitte Anani ye mo kaka Tinia? Ah, Brigitte Anani, napesi ye bambote kotaza esenga fo nakobosana te kombo na yo, Brigitte Anani. Brigitte Anani, bafosete ekoti mwasi atai. Oui, lelo tongi toyeba vraiment ndenge ezala nango toujours na actualité. Eloko vraiment nayebi te, Jenny, Jenny obala? Te, Jenny abali te. Obota? So Jenny bota, mais so Jenny abalaki, ongo oyebaka Jenny abali, engo obombana te. Mais obota? Ouais, Jenny abota. Ah oui, merci. Jenny abota na bato nyonso to bayebi vraiment mwa mama place azali mwa tu faut toyeba mwa komwa mama mwa fiancé. Oza na fiancé te, eloko te, ebele baotala, baolanda partout dans le monde. Yemba ata mama na nzembo. Me mambo faut tuna Charmine, faut tuna Pauline Pemba la patronne, faut tuna Christian Pemba kotaza na Bruxelles ayebi masolo. Merci bien, vraiment eza vraiment na ba musiciens ebele te oyo balingaka question oyo, bakima yango vraiment makasi. Vraiment Jenny, napesi yo merci, mpo tomonaka vraiment na ba musicien mosusu, na ba artiste mosusu, tokɔtaka na ba vie privée na bango. Jenny, oza na lupangu to oza na voiture? Jenny asomba kutu mutuka depuis po Jenny akoti niance na 2000, 2007 je crois, 2007. Jenny apeya mutuka na 2010 na orchestre de Padre. Motu nini oyo omoni vraiment ke depuis tobanda musique na biso, vraiment oyo omonaka te, vie na nga oyo aobeta vraiment, mais vie na nga oyo aya na se, oyo momonaka vraiment ke te, aosala mosala malamu, eza nani? Otangelanga ata moins de trois personnes oyo oyebi. Génération ba vie ya kala kala to Toke na génération na bino, génération na bino. Génération na biso eza lokola mpo biso génération na biso, faut tanga nde ba orchestre mpona expliquer yo bien. Ba leader, ba leader, tolongwa no ba leader ya orchestre. Tozokende na ba leader oyo lelo okomonaka te. Ah, papa nanga, papa Wemba, vraiment place ozali, vraiment président nanga, vraiment napesi mbote ebele. Exemple na tie mpo ye aza président na tie ma na génération ya kala wana, tie ma papa Wemba, place ozali, wana napesi wa mbote ebele. Nazokende na génération na bino ya mikolo, ekomi ebele mpe babimi ba président, oyebi yango, babimi ba président. Siko parmi ba président wana, nani ozosentir ke azobeta vraiment? Te, tous les présidents oyo déjà signé ke andimi azwa temps na ye banini, tous les leaders, coup de chapeau kote baza. Mais faut tanga siko neti biso, guerre na biso ezalaka na ba orchestre, faut chanter neti Jenny boye, arataka jamais. So batie vocal, arataka jamais. Parce na génération wana, à part ba leader, na génération tout ngam na dirige bon mikolo na nuance. Mais ozalaki ebele mpe ezalaki mpe na ba génération na bino, ba génération na bino bakoma mpe ba président oyo oyebi. Ngai na tuni, otangelanga ata trois président oyo oyebi ke bazobeta bien. Na génération na biso, ndeti toyebi na minute oyo toya, ndeti génération na biso ya bafa fa, déjà ça va, jamais okoboya fa. So oboyi fa, oza motema mabe. Fa déjà ça va. Tomoni lisusu Héritier Wata, malgré disque ebimi te, mais ça va déjà, sentir pression, ça va. Esili mpona yo? Mpo biso toza na monde à part, biso toza na monde à part. Po biso toza na monde à soki part. Totali bien vraiment na ba génération na bino, ba génération na oui, oui, bayaya non, parce que natiaka génération à part ke oyo biso tozomona oyo ezosalama ke atula. Oza moto akala, obanda kala, obanda na mababi ndombe, ozali na bapepe ndombe, ebele vraiment bozalaki vraiment. Obanda, oza moto akala, oza moto ya sikoyo te. Loba bana bazobotama sikoyo nde bakoki koyeba yo vraiment ntango otangi génération. Mais soki totali mpe président Pomba, ye mpe aza président, mais otie na génération te, mpo na nini? Te, oforce bamama mosusu pwani, bamama mosusu ya mambo aforce te. Fozala na mpifo, so na mpifo te ya mamba mpifo. Sikoyo toyebaka Deplick aza na mpifo te. Naoloba oyo bato bazosala mambo ezomonana, oyo eza vérité. Tosala, toloba mambo ezomonana, oyo na emonani te, moyen naloba eza te. Faut tomona makambo, biso toza bato ya makambo. Mais Atula, oyebi te ke partout dans le monde bazolanda biso ke Deplick awuti komisa single na oyo ezobinisa mwa bana Congo, oyo ezobinisa monde entier mumba, oyebi yango te? Te, yo nde oyebi, eh? Yo yemba, yo yemba ono mpo ndeti nga na lokuta mabe, nayebi yango te. Soki totali ba Chéri Koko, eza banzembo ya Deplick oyo abimisi ba single no ezobetisa bana Kini, bazoninga. Te, lokuta mabe, franchement nga nayoki yango te, nayoki yango te. Likambo moma ezalaka boss na nga Lamine Ndovo vraiment Lamine boss na nga ata ye pe azosimba mandefu kwa atula talaka ba favori no nde ezala ma boss na nga vraiment place ozali ba mbote ebele pourquoi pas mère Flosibel mère Flosibel motema ya journaliste du Saint Esprit ma place ozali mama napesi ba mbote ebele napesi ba mbote na nga na ye moko Ye moko vraiment Moïse sabit sabit aba Moïse vraiment vie nanga wa asolaka bien pourquoi pas Gigi Lito grand cordon na bosani te Eve Dianza vraiment jamais na bosana vraiment kolanda bato mokili te pasi eh eh atula lelo oyo so totali bien esikisi nga nanu so tokoti nanu na ye moko. Nayebi kote pe masta na nga Jude aza chef coutumier wa masta na nga chef coutumier. Olela ye mingi tokeka chef coutumier. Te tosala nde makambo mikolo mwe te toza na système ya ba mayaka ebele na nzoto tosela mingi bokoko. Seke ye pe okomi moto ya bokoko? Te kasi bokoko tokomi obungisa yango papa wemba moto ayemba te. Tozongi na bokoko. Mais Atula lelo soki totali toye pa Dicap la merveille Fally Ipupa na musala nini azo sala ba musiciens oyo yo nini lelo omoni ke te pa Dicap vraiment musicien azo beta makasi pona yo vraiment ekozala musicien nini otanga biso ata kombo partout dans le monde bazo landa pe boss na nga Lamy Ndovu Mosako na kolo Evidienza bazo Musicien kuna na musicien aza te musicien azalaki moko alongwa Eh masa mwa ndoyemba Ibramovic eh masa moko boye ye moto andoyemba bien wana musicien azala esu te. Bongo oyo awuti koyemba echantillon chanson oyo vraiment bana kin so bayoki yango vraiment ata na ba boite na biso vraiment bazo bina yango vraiment makasi. Nga pe nakota ba boite ba nzembo wana nayoka yango te. Biso tout tokota ba boite ba nzembo wana nayoka yango te ba nzembo wana eyokana na ba ye mosusu aza chez ye atie nini na ye azoyoka nzembo na ye nzembo na ye a bato ya makambo te biso toza bato ya makambo omoni le padre soki afuli musicien ti ozotambola na nzela bayebi yo musicien mosusu mpo bayeba fo ozala kaka na bandal mpo bandal eza kote oyebi ka jete Eh. Bandal eza kote ya nani po le padre pe azala ayaka bandal aza mwana partout po nga na tuni yo naza na epa Fally Ipupa nazo tuna makambo ya Fally te mais kuna musicien azalaka te musicien aza te oyo oyebi ke atula ke na pa Fally musicien aza te musicien aza te musicien aza te na vie na nga maladi esobe vraiment azokamwa makambo pourquoi pas Ansi Luzolo vraiment musicien aza te pa epa Fally Ipupa eza makambo ya pression président akopesa mpifo mais soki oza na mpifo soki oza na mpifo te osala makambo te seke toloba bango ke baza na mpifo te tala kudeya kutu azolanda likambo deya azalaki pa Fally mwa Djino vraiment mpasi oza na pesi bambote ebele azolanda likambo azokanga nga kasi kutu oloba Mark House Damba soda DSP Eh. Eh. Charge wana kotyaka bato te fo tyaka so otangi badeya fo tyaka mark house nzambe na bango mark house moto ya makambo makambo vraiment nevens pablo to vraiment ye moko place afandaki ma ami bongami mark house damba soda na bango tout sans mark house baovivre te Faut bazwa mot de passe pa Marc House. Deya napesi ba mbote ebele napesi ba mbote na ye moko Marc House vraiment mobali oyo asololaka bien Deya oyo asololaka bien vraiment pourquoi yo ozoboya Deya na mosala oyo Deya asala Deya wapi oyo afali ipupa Marc asobi Marc House damba po denge Marc House atravayaka ça va Mambo mambo wana faut tiaka Marc House Nzambe na bango eza Marc House tina eh. oloba pe bayebi so bamoni Marc House oyo na ba émission nde tosala pe ba émission ya Kenya bakomaka mal à l'aise na vitesse ya G mais nayebi te bino ya musicien ndenge ezala nango lelo soki oyoki vraiment ke musicien na bino moko soit giga ata azalaki na matanga oyo so oke koassiste na matanga wana bolela nde kolela suka to bozalaki ndenge bosololaka te ata bobetana vraiment ndenge ezala nango maku te wana wana oblige faut beta tour na ndenge ke toza bato moni makambo na biso ya ndule eza makambo ya ndule mais makambo mosusu privé eza makambo privé na ndenge ya tour eza nango normal ke artiste lokola nga azwi problème faut beta kaka tour nde vitesse ezalaka mais na makambo ya musique yango omona kaka vitesse ya ndenge mosusu oyo nde je vitesse makambo mosusu oyo na vitesse ya mabe yango makambo wana obaya ba guitariste faut totikela kaka Marc House Tamba mpo charge ezaka ya ye. Vraiment makambo vraiment eza somo yango balobaka ke toujours na facilité ma tomonoka toujours na mode atula mode babi misisi azotika mode te eza nde atula mo bakata fumbwa vraiment na omona oka na nzoto na o. Te, eza nango pantalon da bakata na bango kala, eza te so kata nini so nini te, na ndenge kaka ke elatama déjà, tolata yango deya kukala, eza kaka vitesse age, eh? Mais Atula, bapantalon nayebi ke baobenga yango biso monde te, mo bazolanda biso ma biso na Congo awa, RDC, bapantalon bakata boye, tobenga yango bakata fumba. Kata fumbwa yango wana oyo biso tolata wana bapantalon. Monde te, nayebi te, bato nyonso bayebi yango ma oyo eza kata fumba. Te, ngai nalata yango to panzi likolo, panzi likolo ebima kala ti so otali na clip apanzi likolo. Apa kote tolata bacostume, nalata singlet moko boye ya badesina 12 wana, eza ya bafleur fleur fleur boye. Nalata pantalon bakatakata, batia bachaîne wana, kutu na ebimaka te. Mais seke wana ezwaka succès te, mpo toyebi ke succès mama e kata mpe yo mpe na boyi bakata te, tresa moto ya buzoba. Mpo toyebi ke succès mikolo oyo eza bakata fumbwa. Ebele babina bapantalon bakatakata, ebele babina basalasala ndoli, mais mikolo nde kata fumbwa nde eza ya top. Pourquoi pas ke tokoki kopesa ma lobesa place ozali ma mbote ebele, bafélicitation vraiment na kata fumbwa oyo biso nyonso tolata. Bon, mposa te découche bien chargé, alataka yango vraiment. Naboyi te, nalata evedienza mpe place azali vraiment alataka kata fumbwa. Nayebi te, lelo mpe tomoni ye moko Jenny Atula alati kata fumbwa. Merci na lobeso. Kopesa bato mosusu charge eza ya bango te, kopesa bato mosusu charge eza ya bango te, charge eza ya bango te. Nga da nalata yango kala, so te na panzi likolo na peso nyonso ya ngai, oza kopimela nga feso tula na wumba mabe oro na peso nyonso ya ngai. Bolingo ya balabala nalingaka lisusu te, kotisanga na pale bebe napema bongo, pesanga kiti navandela mpo naloba malamu. Soki nafandi malamu te, putain, merde, chou. Wana vraiment to raisonner na putain, to raisonner ma la duchesse, pourquoi pas ye moko vraiment topesa bambote ebele. Ansi luzolo, luzolo ba asi vraiment. Lelo okoki koyebisa biso vraiment, ebele oyo bazolanda biso baningi bayebake borepetaka wapi, mpe single nini oyo bobombeli biso, album nini oyo elingi ebima na 2016? Ouais, biso torepetaka na 1 2 3 côté tozali na métropole. Tozalaki liboso na enseignement, na nsima nango na ndako ya grand maître Lwambo. Torepetaka wana mardi, vendredi, toza wana. Mais mikolo toza na préparation ya disque na biso, qu'est-ce que j'avais dit. Na minute oyo toza na studio, tosilisa makambo baguitare tout, après tobanda sikoyo bavocal, toclôturer. Après le padre ake nango kaka mikili ndenge ezalaka, alambilambi bamasolo. Nayebi ke bato bazozela bamabanga ndeti bave na ngai Guillaume Monokoko, Guillaume Vangi, nabosani TV Wile Madela Geneva, Roger Dey Mampuya, nabosani te Roger Mofuta Mima Wetu, tobosani te Mima Wetu, eh? Bena Dinganga, tobosani te Bena Dinganga, Mère Mila, tobosani te Mère Mila. Talaka yo, bato baza nde ebele ndeti bamimi Lotama, ba bachandri chandri dondasi, bato banesha pindi, bave na biso baza ebele. Totala ba Roger Maliba, bazali ba Guillaume Vangi, Claude Lukeba Kweno le mystérieux, eh? Tobosani te Jude Pazawa, mais ve Roger Mafuta prêtre, moto azoclôturer makambo mikolo oyo na masana nga Feruzi Kanga na États-Unis. Tobosani te Christian Wavuvu, moninga ya Pichen Papi, aza tozani na Kinya. Mwa numéro ya telefone oyo na bato nyonso tu baolanda oyo balukaka ke bazwa Atula a Jenny, Atula Jenny vraiment balukaka o vraiment, numéro ya telefone? 00243 ndeti ezalaka kaka 81 33 57 833, 81 33 57 833. So obenga, ozwanga Jenny répondeur. Garçon poto basalamu kotoza Jonathan garçon Paris. Tobosani te Mige Nyema, Beber Kailu, Dudu Stone, ve nanga Dudu Stone, napesi bambote koto eza Ikshi Love Hollywood, Tati Kolobi, c'est Seigneur Bavampa, Papi James le plafond de Genève. Tobosani te ve Wilema Kakazimaza Sisaba Nkolo Wilema de la Geneva Grand Mayas Bebe la Suisse automatique Charmine créer ba position tobosani te eh, Pauline Pemba la patronne Christian Pemba kotoza Yannick Kayenga eh, Baba Shimabre baza nde ebele bapatuka Pangala babe ba Dol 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 Bel ah, Ben Dolce festival ya bilamba Christian Salawa otoza Merci, merci, merci Trésor beaucoup. Yaba, Trésor Yaba, Trésor Yaba, vraiment Ouais, Trésor Yaba. Vraiment moi Cynthia Tiki, Trésor Yaba place aux animaux mbote belé. Merci na bino surtout au vous qui temps ya kolanda biso vraiment atula merci beaucoup vraiment na invitation na biso vraiment oyo totindaka yango na facilité mpe oyambi biso na ndako na yo na facilité vraiment merci beaucoup vraiment merci mosala malamu merci na bino nyonso to bozwaki ta na bino ya kolanda biso na site oyo eza koincartonne na basite nyonso poto na poto 3w poto na poto com site eza koniata basite nyonso merci beaucoup na bino surtout bolingaka émission na bino facilité vraiment facilité tozoi na facilité tozomina facilité tozomina na facilité merci na ye moko les grands boss Lamine Donvo Mosako na kolo pourquoi pas Eve Dianda pourquoi pas ye moko Mado Ligodi na bosani te vraiment lengi maki lengi maki vraiment fio asolaka bien vraiment mwasi apembe place ozali napesi bambote ebele napesi bambote na ngai na mare Milan mare Mila Bela Dinganga Bela Dinganga talaka yo moko ozalaki bana mabele vraiment mare Mila merci beaucoup na biloko oyo nyonso tomo oyelaki biso mima wete mima wete maboko eza kofungama mima wetu maboko eza kofungama vraiment tozozela o awa kala mingi te mima wetu merci beaucoup vraiment na bakoli wana vraiment merci beaucoup nabosani te ye moko Neves Pablo to Neves Pablo to nabosa te gofe image image ya bagofe pourquoi pas ye moko Julien botalatala botalatala ba Julien Moïse Sabiti Moïse Sabiti Sabiti ya Moïse napesi madame Moïse ma place ozali vraiment napesi bambote ebele napesi bambote na ngai na ye moko président Jide Iluwa mwa place ozali vraiment chef coutumier 10 étoiles vraiment bambote ebele vraiment Jide Iluwa vraiment président Nasale na eloko eloko ya sika. Qu'est-ce que j'avais dit? Bolingo na ngai ye ambulanga eza nango kolisilisi matobetone eza nango elenda paka botika biso tolingani na ye ata belobi to matongi ya bato bakokoka te kokabola ngai jenaza etinda ya Nzambe. Ah, ah, dudu stone oyo pasi baexercice oyo parce que musicien oyo ngai naza Nzambe na bango na génération na ngai. Somwa. Bazwango wapi? Somwa kandi balobaki jamais bazwa okozwa ngo wapi vraiment ezalaka toujours na bato nango vraiment président na ngai Jide Eluwa bambote ebele na ye moko vraiment gofe image gofe image place ozali na pesa bambote ebele toujours ezala na oka lisolo ye moko Neves Pablo tosola basola mba soki osola te vraiment jamais so omoni me okoti mona sa tombo seke ezosola te vraiment napesi bambote na ngai na ye moko boss na ngai Lamine Dovo boss na ngai pourquoi pas ye moko les grands Chinois Chinois cameraman na solo Tracy Tracy Pro napesi bambote ebele napesi bambote na ngai Mado Ligodi Ligodi ya bamado merci na bino surtout bozwaki temps oyo bolingaka site na bino poto na poto oyo olingaka bombo Cynthia des coups de jambe bien chargé bolingaka émission bino facilité merci. Www.poto na poto www.poto na poto.